Sango mosusu ezali boye, Papa Tshimanga mundele babomi ye akufi kuna na Nairobi. Ye azali moto ya CIA, azali proche ya papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Ba Rwandais ba cible ye parce que ye nde azali kokengela Felix na makambo nyonso mpo Felix abunga te. Lokola azwi pouvoir, Felix azwi pouvoir abunga te, atamba na nzela ya malamu, asalela peuple congolais. Me ntango batusi bamoni makambo wana ke azali motu moko monene na, na pembeni ya Felix, batusi ba, ba ya barwandais babomi ye kuna na Nairobi. Papa Tshimanga mundele oyo bayebi ye aza lisusu te, azalaki membre ya CIA kuna na Amerike, azali kofanda na Etats-Unis. Ntango Felix azwi pouvoir, ye ayaki pembeni na Felix mpo encadre Felix. Felix akota na buzoba te. Me lelo oyo bakamati ye, babomi ye na batusi, batieli ye poison, akufi na Nairobi kuna na Kenya. Vital Kamerhe ayebi makambo wana bien. Vital Kamerhe azali ndoki ya Congo na ngonga oyo. Makambo na ye ebimi na pwasa. Oyo boyebaka te, peuple congolais boyeba yango lelo. Vital Kamerhe azali rwandais, bobosana te, azali hutu rwandais. Atongi ndako monene kuna na villa, province ya Chagungu. Ye azali mwana ya Chagungu. Tata na ye, mama na ye baza ba rwandais. Bandeko na ye baza ba rwandais. Tout le monde kuna mboka na bango, ce sont des rwandais bandeko na ye. Tellement que bakotaka na Congo, sikoyo bakomi koutilize bango mpo na koboma Congo na biso. Soki Congo lelo ekomi boye, ezali mpo na Vital Kamerhe. Amema Felix kuna na ba accord secret diabolique et satanique mpo bakangisa ye, babungisa ye mayele, asalela bango ba rwandais oyo nyonso bakoloba andima. Basaleli ye ba science occultisme ya makasi, babebisi esprit ya Felix, bakangi ye en otage, asinye ba accord na ye nyonso secret ya diabolique satanique. Biso nyonso tokoti na kati, mboka mobimba ekoti na kati ya accord secret wana. Aza na droit ya koloba te, ata oyibi mbongo, ata oyibi nini, ye aza kotala kaka pamba. Bapesi ye bokonzi ya kindoki. Peuple congolais bolanda ngai, mboka eza na danger. Nani wana amemaki Felix na makambo oyo? Ezali Vital Kamerhe. Bopanza video oyo, c'est Vital Kamerhe. Boyebi ke amemaka Felix bakende na Nairobi, bake kosala ba accord secret diabolique satanique. Ayebi yango malamu. Ye nde akotisi biso na makambo oyo, akotisi Felix na makambo oyo. Lelo oyo Congo ezali ekangami, tozoyeba solution ezali te mpo na Felix akomi lokola zoba zoba. Oyo ezali makambo ya lokuta te, ezali ya solo. Boboma nani? Boboma Vital Kamerhe. Basoda bobeta ye masasi ndenge bobeti Ruberwa na residence na ye. Babombe bobeti bango bo, Ruberwa bobeta, bobeta Kamerhe Vital. Boboma Vital Kamerhe. Ye nde azali pion oyo ba Rwandais bazo jouer, aza lokola centrale. Aza kosangisa biso ba Congolais na Batusi. Ye nde aza na kati na biso, aza kojouer. Vital Kamerhe boboma ye, botika Vital Kamerhe te. Bolanda ngai basoda, botia embuscade, bobeta ye masasi. C'est un civil. Aza na mayele, azali koteka mboka na biso. Soki lelo tokomi boye, soki lelo Felix azali boye, aza koreagir te, aza kosala eloko moko te. Badomina ye, babomba mayele na ye, babombi esprit na ye. Bandeko na ngai oyo naza koloba na bino, c'est vrai. Vital Kamerhe azali moto, boboma ye, boboma Vital Kamerhe, nasengi boboma ye, alala ebembe na boka wana Congo na Kinshasa epai azali, boatake boboma Vital, ye nde azali base ya malheur ya Congo na ngonga oyo. Paul Kagame abengi ye, alobi tokosala nini na makambo wana, pesanga mpe idee. Ye abandi koloba idee nyonso ezali lokola babimisi bitumba, balobi ke mosusu alingi abimisa bitumba mpona kobunda na Rwanda, bakanga nano tout d'abord ba ex phase nyonso bipai bazali na kati na ba na ba na ba region, bipai baza na ba brigade, na ba na ba brigade, na ba bataillon, na ba compagnie, na ba, ba na ba peloton, bakanga ba ex phase. Ex phase bazali na danger. Paul Kagame atindi baluka bino, bakanga bino ndenge basalaki bino na 1997, 98, 99 na entrée ya musée. Balokotaki bino bipai biso, bakei koboma bino, bakei kotyela kolamba biloko. Barwandais balambi biloko, basopi poison na kati, bapesi bino bolia bolia. Ba ex-FAZ ebele bakufa, ebele bakufa. Yango naza kosenga makambo yango elingi ese répéter lisusu. Na oyo maloba ngai nalobaki, na denosaki yango, etamboli mokili mobimba. Basali yango interprétation na français, na anglais, na ki-allemand, na ki-portugais, na ki-italien. Bainterprete maloba na ngai na kirwanda, kinyarwanda, bainterprete yango na bao bayebi, bayebi lingala. Ekomeli Paul Kagame interprétation, makambo nyonso wana batali yango. Paul Kagame azwi décision, ekomi très dangereux. Secret na ye bibi libanda. Alobi bakanga ba ex-FAZ nyonso bipai bazali, baluka bango, bakanga bango, bakanga ba ex-FAZ. Paul Kagame alobi boye, bakanga ba ex-FAZ. Ex-FAZ, bokeba epe bozali, bozali na danger, ezali permanent mpo na bino. Ex-FAZ, keba, keba bipai bozali na kati ya armée ya FARDC, ezali infiltré. Atindi bagénéraux na ye Paul Kagame bakanga bino, balukela bino babiti, bakanga bino esika moko. Bokeba ba ex-FAZ, bozali na danger, mpo bayebi ke bino nde bokobundisa, bokotelemela ye, parce que ye nde arenversaki Mobutu, abomaki bino, ahumiliaki bino. Maloba na ngai, message na ngai na mokili mobimba eyokani na mantoi ya Paul Kagame. Lelo oyo aréagir, baswali na Vital Kamerhe oyo azali pion na Barwandais, pion ya Batusi na mboka na biso. Ce n'est pas un Congolais. Boboma ye, boboma Vital Kamerhe, boboma ye, bobeta ye masasi, boboma ye. Tozali na condition ya lelo oyo mpo na Félix, eza mpo na Kamerhe nde amemaka na Nairobi, bakei kosala ye bamakambo ya mabe, bameme susu na kati ya Kigali, bakati ye bamanzaka, basali ye makambo ya mabe. Lelo Félix aza su na mayele te, azosalela bapeuple te. Mwana ya Félix, mwana ya Etienne Tshisekedi akomi zoba boye, tozokamwa. Or ke baloki ye deja, bazwi ye en otage, basali ye bamakambo ya mabe, mboka nyonso ekwei na kati na makambo wana. Donc Félix ateki Kongo mobimba, ateki na biso bato, aza koreagir te, aza kosala eloko moko te. Yango message na ngai napesi, bo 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 assassiner, bo abattre Vital Kamerhe dans l'immédiat, boboma ye, azali na malere. Soki tozali boye na Tshilombo Félix boye, akomi lokola zoba, balatisi ye ba esprit ya mabe, ezali kokontrole ye, aza na makasi te. Boboma Vital Kamerhe, mobali ya Amida, ye wana, boboma ye, boboma Kamerhe. Ye azali na base ya malheur ya situation oyo toza nango sikoyo. Félix azosala eloko te. Félix lokola baloki ye, lokola aza susu normal te, azokipe eloko moko te. Ye ezali Vital. Nazoloba bien, boboma ye. Basoda na biso, bafourmi rouge, boboma Vital Kamerhe, boboma ye, akufa. Lokola bobomi, bobeti masasi, bobeti babombe na ndako ya Ruberwa, Azarias Ruberwa. Depuis le 30, Ruberwa azali touché mortellement, azali prêt ya liwa. Na bavaya commando na biso bafourmi rouge oyo bakotaki na ndako ya Vital, bakotaki na ndako ya Azarias Ruberwa, basoda na ye oyo bangomino bakengelaka ye bakufi ebele. Ye mpe aza touché, akufa ata kokufa. Vital Kamerhe, bolanda ye, bosala ye ndenge moko, botika ye te. Ye nde azali malheur, akotisi Félix na kati na baloge wana satanike, ayebi yango bien. Ye nde akotisi, bakangi Félix lokola singa, azokoka kobouge te. Ye Rwandais wana Vital Kamerhe ayebi. Ex-FAZ, ekeba na oyo babi baza koluka bino, baboma bino. Kagame azoluka bino, aboma bino na frontière na Rutshuru. Barwandais bazongi lisusu, bakoti ebele, bato ya village bakimi, basudoli village, basoda bauti na Rwanda bakoti, frontière ekomi passoire. Tokosala nini na makambo oyo? Félix azoloba eloko te, tokosala nini? Félix basi baloki ye. Barwandais bazokota, bakoti, bazongisaki bango, bazongi lisusu, bakoti lisusu. Depuis lelo na 4 heures bakotaki village wana, bavillageois ya Congolais bakimi, batondi, batondi basoda na minduki, bakoti na Rutshuru, bakoti na mboka na biso, na territoire na biso. Yango naye kofungola mayele ya basoda nyonso, tosala quelque chose. Population congolais, totelema, tobunda na bango.